Obeteli ngai IBAN na ngai. Kasi osi oyebisi ngai ekoki te. Eh, ekoki mama. Bosoki obandi kobetelanga masolo mpo na nini? Tokomi bacamarade. Te mama. Ekoki. Bolingaka batuna bino te kwani? Omoni papa wana problème te mama na par rapport ya bano ya nsele kutu bien ya makala nde moto azobebisa. Nazo comprendre yo te, namoni ete okomi na problème ya moto. Pusana nano awa, pusana lisusu, pusana bien, toleka pusana kuna. Talanga papa, to nango bana pusana kuna po tosolola ti. Ebi mama. Oyebi ke mwa mwasi wana aza lisusu ya te. Longoli ayaki mpona kokombate nga mama, yayaki akombate nga, asukisa nga. Elobi ebuto ya kotya motu na se nga mokonzi ya place oyo. Nalobi ye kotelema te, Nzambe na ngoi nga nasambelaka. Yo osambela Nzambe nini? Mama, nga nasambelaka Nzambe Yesu Kristo. Ok, tosuki wana. Bon, na minute oyo tokotika biso mibale. Merci mama, merci mpenza mama. Eza basécurité na nga wana, nalingi komona esu bango te. Basécurité? Mpo namoni baza utile te na société, mpo oyo aza gare. Sans intérêt tele mama. Mokolo oyo obetaka libaku wana, un cas d'école, mama abeti libaku, bokowela mama te, bokanga ye. Yo obeti libaku, me oyo wana nsima na badosi na basaki kaka na maboko azola. Mama abeti libaku, yo cas d'école oyambi mama te. Est ce que yo oza cas d'école? Yo kovimba na yo, ozomona mpo ozomona yo engambe, yo nde ovimba, yo nde okoki na makambo nyonso. Yo oza cas d'école? Yo osimbisaki mama abeti libaku, alingi akoya, oyambi nde natuni yo, oyambi mama? Bozofema elanga ngai mutu nde bomonelanga awa, bokogangelanga. Yo oza cas d'école yo? Ekoki te. Bino kende. Papa, pourquoi soki balobi likambo moko? Telaka ti ndenge nabengaka balambelaka bango. Mama, balongo bazosala eloko moko te. Mama, batika yo kimia, kimia, kimia. Mponga nazofuta bango mpo bacontrôle nyonso yanga eya na kote mosusu. Ok, d'accord, kesa mosala baza esuku te. Ok, mama, batia makolo awa te. Batia esu makambo mamakina misusu. Merci mama. Ngai naza na bato kutu mama, omona baengambe bakoya bakuta, otali moto boye 2 mètre 80, 3 mètre 60. Motu awa kokota lisusu te. Oyebisa mpe basécurité baa na porte kuna na se. Na bango mpe mama. Avant moto akota, yo il faut yeba. Faut nayeba. Soki aza nani. Voilà. Eh. Même ata chauffeur. Ayeba alongola ye mama. Bachauffeur bazali ebele. Nga soki nake na ponga bia bato, bachauffeur batisala kote ya stade mate wana, tozolakisa bato motuka kokomba, tozolakisa bato motuka kokomba. Na kozwa ata moko mama akomi na ye chauffeur na yo. Ozwa moko oyo oyebi ye te. Te, oyo nayebi ye te, me aye na ye kaka na ndako, opesi ye motuka. Tika kesa mosu azosala, ozoloba trop kwa perroquet. Merci mama. Yo ozomeka ngai, yo oza cas d'école, mais mama alingi akoya. Oke wapi? Ke na cuisine. Mama alingi akoya wa, yo oyambaki mama. Yelanga. Yo cas d'école, eh, merci. Yo cas d'école, un cas d'école vrai, mama akoyi, oza yo oyambi ye te, yo cas d'école. Tala nano, moto akela biso, valeur apesaka biso. Kasi ye moko mpe Nzambe yango alobi. Mais biso moko tokopesa valeur wana te. Laissez les morts enterrer. Aza mort te, papa, koloba bongo te. Bongo aza nani, mama? Soki moto akufi, babengaki nani? Akomi nango olema makambo nga. Kobakisela biso mpe kotransfere biso basusi yango. Biso toloba apemaka te. Mopepe ya Nzambe, oloba na zolo na ye ekotaka te. Soki mopepe ekotaka na zolo na ye. Obanda oloba ngo chaque jour, oswati yo ndenge olela bongo, biso mpe tovanda na tobanda olela. Susi na yo yango wana, tobanda kotya, tobanda kokomisa lokola matanga ya mikolo na mikolo, ndako ekoma lokola maison de deuil. Tobanda osaka bongo ti. Nzambe apermettre makambo ekoma, totika nyonso na maboko na ye. Pourquoi yo kobanda kokomisa yango lokola likambo moko ya chaque jour? Lobi susi, lobi susi, lobi susi. Yebi te ke susi ezalaka contagieuse. Ntango kolongwa pano ekoti mpa ya Grâce, elongwi mpa ya Grâce, ye mpa na nga, ale tokomisi ndako oyo ndako ya basusi. Pourquoi ozoka kokoka kosurmonte baproblème te? Nga nakufelaka mama na bino, yo ozalaka moto ya liboso ya kobondela nga papa, Nzambe apesaki, Nzambe azwi. Sikoyo yo olingi baloba no yango te, pourquoi? Eh? Moto ya liboso ya papa, Nzambe apesaki, ozobondela nga awa, natia susi, natia susi te. Sikoyo ya yo awa nabanda koloba chaque jour ke toile tika esi eleki, Nzambe asalaki yango bongo ndenge alingelelaki. Oh. Tika justice ya Nzambe esala. Soki eza liwa wana eza na nsima ya maboko ya bato, Nzambe oyo ayebaka kodefendre baoyo ye akodefendre biso, akolongisa biso, akobimisa nyonso wana na pwasa. Mibali ya mwana mwasi wana nde babomelanga mwana. Mibali ya mwana mwasi wana Carlo nde babomelanga mwana. Oza na bapreuve yango? Basi bafandaki bango mibale ti ndenge sheka ndenge aza mbinga bongo, seke eza likambo moko babombeli biso, eza likambo moko ezalaki wana, seke bayaki wana to balingi bazwa Karine Sheri Kaboyi, seke babitumba moko elekaki wana. Mama, babombela biso, baloba verité, esi akufa. Ye siko mpo aloba te mama ezalaki mobali boye na boye, mpo tolanda ntango mobali mpo tokanga ye akokende mosika, azweli ngai na nzoto ya mwana na ngai, ake kosala yango makambo ndele oyo to eloko nini. Nzambe azomona ti bakendaki ne, Nzambe azomona ye Karine, Nzambe azomona ye. Étoile. Loba abendaka mopepe na zolo te, mopepe ya Nzambe oyo. Mungu soki abendi yango, ndako ya koyebi soki abendi yango, se kobendela yango kaka place ye afandeli kuna te. Kasi te yango na liloba abendaka Sikoyo. te. Sikoyo. Soki abendaka mopepe ya Nzambe, nakotisi Sherika na mopepe, akoti na mopepe wana, akoti na mopepe ntango ye azobendaka, abendi Sherika na nzoto na ye. Akotiembola mwana koti na nzoto ye moko. Sherika moto ya monene, Karine lisusu moto ya monene, ale abenda sikoyo ye Sherika ngo akota ye na nzoto pa mpo mwana bato ya mwasi apanzana. Eh? Ntango ekendaki kosangisa nkombo Karine na Sherika, Sheri na Karine bazwi epesa Sherika, biso totinda bango mi bango moko mpona sentiment bolingo na bango. Ntango likambo ekoyi, bazopekisa yo, koyoka te. Grand à partir lelo, ata azotia basusi na ye lokola tolobi topesa su conseil te, ndele baconseil na biso moto eza koencourage de mal, abakisa su basusi likolo ya basusi. La vie continue. Yebi ngai na mwasi akufela ngai na maboko, susi oyo ngai nazalaka nango. Ta sikoyo, ta place yango okomisa koko. Ntango yo ozokanisa oyo yo mwana ngai mpe nakanisa mpe mwasi na ngai, tobanda kolela, yo ozolela mwana ngai, nazolela mwasi. Koko, eza nango important te. Eza important mpo ye azolela ye, pourquoi sikoyo ngai nazolela yanga te? Soki ya mama ntango akovanda kuna alobakobala mwasi mosusu, nakozwa mwa loka Sherika wapi? Nabala mwasi mosusu. Ngai chantillon. Ozotinda ngai na kindumba. Bozalaka mibale te yaya, bozalaki mibale, bozalaki mibale, mibali mibale, mwasi moko. Soko ntango moko akei, nakoremplace ye nana, so tikali ka Nzambe ka moto apesaka ti natikali nga moko, eza problème te. Lokola natikali nga moko, nga nde ya yo. Oyo Nzambe apesi yo yango wana ya yo, apesi yo te ya yo te, so alongoli ye seke azali ya yo te. Nalobaki nde namona ye, nalela ye, nalongola kilo na nzoto. Eza problème te, ebele mpe bakufa liwa mai. Lokola akufi na mai, awuti Turquie, azokende Europe. Oyebisa bato songo bebe. Basukosisanga ndula na monoko mpo bageni wana. Geni bobima, bobima, bokende. Bayebutu ye. Bobima, bokende, po mama alobi amona susu bino te. Nini? Mama nini? Mama nini? Pardon, alobi ndenge wana. Avec bon point. Pardon, alobi amonaka susu bino te, aza na kanda. Kanda nini, Butu? Kanda nini? Pardon, ndenge aza Lelo tokabwani azolobisa bino, motu te, alobi butu soki bayawa namonaka bango te. Mwana wana mwasi, mwana mwasi wana moyibi wana, mwana wana mwasi oyo bozwaki asaka mosala. Asali. Oyebi ke azwi mwana to ndela ayibi mama mbo. Ayiba mama. Ayibi mama mbo. Comme ça distrait, bolobaka nga garde école, nga soki mama na sivera ye, mama asala boye, nga garde école, mama alobi bino. Papa Ibutu. Bulongo ya Ye asukaka na cuisine, akotaka na chambre kuna. Aza te. Ayibi mbongo wana. Azomonana te. Oh. Zela, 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 papa Ibutu, zela. Hein? Pardon, papa Ibutu, pardon. Mama Siliki. Mutu esalanga pasi na mwana funa wana bato te. Mwana wana azomona te. Mama azalaka kandakanda, toyebi te mwana ngo ayebi mama mbongo mpo asali nini. Natuna mama, mama oza kandakanda boye mpo na nini? Ye alongwaki, akendaki pa mama kuna chambre, akutaki azwi lo na chambre kuna. Ondiri asali yango, ondiri asali yango. Oh. Soso. Azwi mwana te. Akoti na chambre. Boko sikoyo moto azwi mwana te, ake wapi? Ake wapi? Mama akomi kandakanda, mama azoloba eloko te. Madame aza bon. Abimaki na ye deja, akei. Ah. Madame déjà abimaki déjà. Mama bibi akei ye moko, aleki nga awa. Soso. Inde inde asimi nzela, akei. Akoti na chambre. Nalobi kanda oyo mama azokende na kanda oyo, likambo nini? Ozalaki wapi? Bino bakanda ekole, ozalaki wapi? Mais edaki na bureau. Ya mère ke bureau ye moko ndenge nini? Mama abimi, alaki ngai eloko te. Mbala moko abo abimi, kalobi. Mama abimi, toya susu te. Yebisa baka de corps bayaka lisusu te, baza distrait. Nayebi te distrait yango ya nini. Seke mwana mwasi wana ayebi mama eloko. Mwana na découvrir, hein? Hein? Azomwana te. Yo lamba kozalaka na ndako, bozalaka na yo, otikala kota na chambre. Soso, na poso ofanda boye na se, tokende koluka fia wana. Soki ayebi komi mpo mama alobi na ngai mpe eloko te, me ngai alobi ndenge kaka namoneli kaka mama azokende boye, ake azongi, ake azongi, mwana wana ayebi eloko. Sikoyo yo makambo soko bozotatone na yo, donc oza na maîtrise nango te. Bozo sikoyo nakende docteur, mama, mama nini, obongisi mbongo combien? Nakende docteur, mama ndenge wana. Soso, bongo no kutu non te, madame abimi, biso toyebi te. Et puis deuxièmement, madame abi toyaka susu awa te. Mais boza na impédance, boza na impédance mpo te abakende koyiba ye te. Ndenge namoneli, ondire boza na impédance yango balobi boyaka susu te. Madame aloba boye ndenge nini? Tabimi ye moko alobi, alaki ngai takolaka tabika ibutu namona bango susu awa te. Yebisa bango awa batiaka makolo te na baveste na bango wana. Tokende te, tofandaka, tozalaka meki ti ntango aya abengana biso moto, tofandi ya tokende te, toke boye ndenge toke boye, toke boye ndenge. Mais impudence ndenge wana, pourquoi bino boza? Yo nalobaki buyaki na mwana mwasi wana awa mpo na nini? Papa, moto ayaki na na kotala bozomona aza moyibi monene. Pardon, oyebi respect esala te kobanda olobaka biso nalaki na mwana na awa. Yo moto nyonso mwana toyakani awa. Mais ntango akotaki awa sikoyo, pourquoi biso mpe bosala complet boya na mwana wana mpo olongolanga mosala? Biso langage wana oyo ayaka na mwana wana, papa Ibutu, na biso langage wana. Papa Ibutu, tofandaka boye, porte basona kuna oyo nazoluka mama aya boye, akota boye, mutu moko akumba ye awa, donc amiyela ye moko. Ocomprendre? Ezala te tout le temps bokumbelaka moto mpo balongolanga nde nanga kumba mwana na nango ayebi. Yo nde mère, yo nde olakisanga mère, yo nde olakisanga koko. Nzambe na ngai, 4 jours ya pamba, fin du mois. Osola na ye, kibisanga 4 jours, papa nafuti bino. 4 jours ya pamba, fin du mois mpenza mwana oyo. Yo nde sola na ye, mama ye e biso. Soso, naozela mare aya awa na retour, nasola na ye. Akobengana biso mpe boye te, toya mikolo, akobengana biso boye te. Bozali libanda. Akobengana biso bapolisier, papa. Tika bozoba, eza bavi na biso. Vi na bino, me mama alobi ke awa te, okende kozali libanda, papa ta yo. Papa, nakobengana mpe la police. Mpona nini? Famille nini ekolanda ngai na la police, papa? Nakozele awa, nakozele na se. Alobi amona bino na ndako awa te, bozala ye libanda, bozali libanda, papa. Yupozaka ata na moko oyebisi te. Alobi azolobisa ngai te, alobi na ngai te. Bayebutu etelelaka bato nyonso, un jour to etelelaka. Eteleli bino mpona impudence ya bino. Malamu. Paul, siko makambo oyo yo nde koyebani na mama, yo nomemaka na koko oyo, sola na ye, yebisi. Abengani biso, tofanda na se, tozelaka ntongo oya tosola na ye. Butu wana se. Bovanda bino na se, soki mama ye comme ça. Na bana mibale. Nayebi. Papa Ibutu, oninaka na bana. Osala eloko te, soki patron ye comme ça, bokoti, bosoli na ye comme ça, boyeba soki likambo eza nini. Bana mibale. Nayebi bamisa te. Na ndako nofuna futa. Bamisa te, bozela mama soki aye. Na bana mibale, papa Ibutu. Nayebi bamisa te. Ah, soki patron aye, nga mona kokende, nabengi bino comme ça, boye bosola na patron. Nayebi. Mwasi na mobali. Kanga motema, nayebi toza mibali, Nzambe akosunga. Tozela mama ya incapable, oza ba incapable na incapable ya mibali, ba imprudent, boza ba imprudent. Ata mama ye botaka makolo awa te, ba imprudent bakende koyiba mama mbongo. Bino sécurité, bino sécurité, bino sécurité. Oh. Combien, Nzambe na ngai? Ake na combien ya mama, ake na combien, ake na combien? Eh, wana ngai nazalaki wapi? Nakenda kosukola te. Eh! Mama, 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 imprudence ya ndenge nini, Nzambe? Mbongo ekei ko. Bacharge oyo mama ye moko ayeba mama na ye. Bon, okangi porte kwani? Kapona nabima te, mama. Te, yo kobima te, ngai nde moto nazobima. Yo tikala na ndeko na yo, ngai nabima, nazowumela te, nazozonga. Nga babenganaki yamba moto. Eh mama, sukune na ofanda vanda gona soki kuna na longwa na kopa moto wana. Masala nga benganaki na koma kuna moto mo eza na yamba. Na ndeko no na masala ya moto wapi eleki malamu? Boya Cardozo musala nini? Mwa mwasi kuta bimi. Est-ce nga na kuna na kesubisa ya tina sima una soki posa masuba. Soki asubi na makolo nga mona yo ko changer elamba. Yo tikala na ndeko na yo. Mama na oki kopo wana, mama na tikala te. So yo biyo yaki ya Cardozo abimika yo tikala na ye. Ozaka bongo po ani mwana oyo? Hein? Nga fona luka eloko bino bokolia epai na vandela ndeko na yo okolia te lelo. Oza na mbongo opesaka mpo nasala wenze. Siko azwa na oni mama. Nyonso to otomokemba bo azwani. Ye moto aboma ye mobali na ye ti. Eh? Siko eloko nyo aganya. Esi ekoya deja. Makambo esi esila deja. Yo ozozongisa ngo mpo na nini? Biso moto omosouffrir. Siko nakokeba kope. Il faut tosouffrir, naza mwana nga, aza ndeko na yo. Boni boye ko mwana oyo? Ngana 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 okende. Nga nakoka te kope na nga te. So bongo yo tikala frank non so nayambi moto yango nde na nakoya boye na nayeba nini tosala. Oyebi soki na mpo kolia moto, eh? Lia moto, kolia eloko mosusu te. Kende na yo, na okende mpe susu te. Nga na oya mama, olungu otikala na ye. Asa mama na ye biso okemba kemba mpona mama wana. Zobo ozalaka nango mpenza. Mosu mpe yo. Soki nazoniokwama mpo na yo, kote ye nakende eza likambo ya bien. Siko fo navandaka mpo nakengela yo. Awa babamba bapesa no ba conseil kote oke libala vanda kimia, bolingi kimia te. Omeliki napesa otini nayebi te mokoli maloba ekofungwama na monoko abanda koloba nayebi te. Salaka te basini ya motu pamba mpo nayebaki ondimi to oboyi. Mama ata baloba mabe mpo na yo, ngai natelemi maloba okozonga bo. Tala lokoto kotala kuna. Ok, nasokola yo, eh? Nasokola yo, eh? Nasokola yo. Obenda liboko ba bip ya boye. Nani abimisaki telefone na ngai? Oh! Ah, nasokola yo, eh, bama. Bebe, nasokola yo, eh? Telema. Telema. Oh. Nini? Telema. Ya Karine. Oyo. Ya Karine. Eza grâce. Ya Karine. Nabi, eh, eza grâce. Leki ya Shelika. Ya Karine. Leki ya Shelika. Ah? Ya Karine, eza grâce. Leki ya Shelika. Donc ti obimi ebele maquillage otie bo outi ti libanda ti oyekala lipa batia matete. Otu la chasse osali wenze te la donne. Nazwi nini? Nazwi nini? Mama oyo nazwi nini? Mpo nayebisaka yo kasi attitude yo oza nango wana ondire ozotala na souci ya ndeko na yo te. Baplate nde baplate, maquillage nde maquillage. Sikoyo obimi boye, nakasi ata ndenge obimi boye, okoya tala kitungo oye na biloko. Sherika esi alimwa na mokili, esi akufa, nga la dona nasala nini? Osala nini? Na banolela. Oba bongo na mwana nga. Oh. Oba bongo na mwana nga. Oh. Na tozo ba bongo na mwana nga. Bolela bino mibale. Ozotala nga nga camarade na yo. Tonga na sonne. Na mwasi oyo abimi ayeka na lipa batia mateka. Bopene nani frite? Nakutani na bato ya fruite te, nazwa ata lipa batya banteka te, namela mai motema ekita. Bongo na zongo place yo olingela mobala ngo akokopesa mbongo ya fruite te. Nazoliaka boye mpo ekanga mwa espace ya komela libofo. Ozorendre gorille yango hommage na lipapa, ozolata ata bapoile ebele mpo mobali asalaka na zoo akokopesa mbongo te. Yo moni nga mobali asalaka na zoo. Bongo lipapa olati bapoile ebele boye te ngai. Nakende kokati yango na salon ndenge boye soki otika bana wana omema yango na salon bakati. Nazoyebisa yo. Yaka. Fanda wana. Ah. Ah. Mais nazofongola yo miso pourquoi ozoka comprendre te. Na classe olongaki kobanda makambo ya kokolore te mais okoma kobeta bakashe. Oyo nazozwa nde ekoki na ngai. Ya mwana maternelle. Nazoyebisa yo boye la dose. Zala na conscience. Lelo bana basi bakoma komisala. Oza lokola bafille oyo tomonaka kena o la femme de quelqu'un bafandi na ndako une semaine soki salite mais na Facebook la femme de quelqu'un. Bajare longola bino. Na femme ya mutu te mais je suis belle. Je suis classe, naza kano. Longwa ba classe no esaka mutu na makolo wana. Naza kano, si na bona ne moto mona si ba beto na balabala naza kano, naza kano. La donna. Kindumba te. Nalobi kindumba te. Bolingi nini kasi? Naoloba boye. Nakufa na remplacer Sherika to ndeni. Oyebi makambo oyo baloki obeta yo. Nini yango? Ngam na boma Sherika, to ngam na limusa Sherika na mokili. Esi akufi moto abotama ye journée moto moto mpo akufa ngai nazokoka kobima te nzoto eza nango nga makasi te ebele bakabelo oza nango ebele ya bilamba oza nango bilamba nyonso oza nango si serika moto bande osombela yo nde nalobi boye zwa ata misato mine kende oteka epesa ata mwa fond tobanda otelaka papa mama e nayaki na mwa or nanga mwa moke ya 350 dollar nateka yango 250 bolie esili bogoli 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 esili nazwa lisusu bilamba ngai na banda oteka biloko na ngai nyonso tuka outi oteka perruque na ngai natikaka na perruque moko te nangi na de perruque oteki moko oteka te po tolia me teka otia mesa ata liboso ya nani awa ngai ebele babanda kaka bongo nga na venue mama e mama so nabimi babelela nga rebo rebo chulu alongola biso souci ya rebo tomona rebo kaka na bavideo ye siko tomonaki en live nani babengaka rebo ngai ti ah! Nazoluka nde barelation nde eloko nakoki kosala effort nazwa barelation nde nakotisa ata jeep mo na aveni awa epesa somo nasala cortège wana sikoyo ozolota ndoto mais luka nanu ava jeep wana eya luka nanu kolingaka te kanisi nde eza boye obimi oti ebele ya maquillage otie obimi boye oyekana mpe batia mama yo moto obotenga yo nde oza na obligation osalela si nakoli boni boye banda na bota nakoli okomi ti naa kolukela yo no naa kolukela yo no naa kolukela yo boza na mbula moko makasi oyo oza nango ye aza nango etoile aza na mwana etoile akobota mpe esuki okobota mwa mwana mwa mobali na nga te mwa shirikano de Yango naolela Sherika bandeko mwana azalaki avandi boye ayeli nga chasine avandi boye ayeli nga maputa navandi boye asali boye. Kasi bato malamu nde bawumelaka te na mokili biso nde toza bateti boye nde tokowumela. Oyo mwana mwasi momba soki abimi ayaka na lipa. Tala manzaka. On dirait mwana kasi ya tiaku manzaka ngo ni donc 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 je ne comprends pas. Eh. Nabangi mokili. Omona vie tosala bato mabe te Nini yango? Mpo mabe efutaka mabe mabe ebota jamais bolamu Nini? Yeba ke so osali mabe ofuta yango ndenge okendaka bavi na yo so peut-être soki kindumba soki mpe nini yeba ke mokolo olinga mobala bato ofutaka mabe Naluka ko nde mobali ya moto alinga ngai mais sikoyo ya mbongo naniokola mwasi na ye Nani? Nini? Namoni ye nga moko ondima te ye ah. Mama abeli liboma so omoni ye ondima te namoni bakoti ya banini gambela kuna atikanga nanu mama namoni bakota bagambela kuna. Aotambola ngulu, alati robe moko ya noir. Soki taka nde alinga ba perruque, alinga ba make up. Aotambola makolo ngulu. Apakoli poudre ebele na kingo. Karine akisimba kisi. Eza na mbongo. Nalobaki makila chérie. Loba moi ezwaka nzoto na ye te. Nani wana? Nga ye moto abomeli nga mwana. Nalobaki boye, loba moi ekozwa nzoto ne te. Loba abendaka mopepe te. Soki abendaka mopepe, ngai nakomisa sherika mopepe. Nalobaki akokota ye à partir ya zolo. Mama akoti ye. Azala nde na bassin mafuami lisu. Ok, bato afungwami okoti vanda mpe awa. Ya Nzambe. Lelo soki otuki bango lobi Nzambe na ye akotelema. Mama banda kosuspekte, mama alobi ye akomela ya sherika ya Me nga kaka nde Karine akomi liboma bongo na koempoisonne, nakopesa biloko kaka na kiliboma nde bongo akokufa. Nga na omoni liboma te, na olinga te. Na bajare na ye sikoyo omoneli ye wapi? Namoni ekota bagambela kuna. Oyo balalaka na bagarage na butu wana wana, ye sikoyo aleki wa babatozwa ye. Seke lokola aza kotagambela, eza mpe kaka vraiment bato ya pusu, bamécanicien, bafaser, ti likomi elata ye vraiment. Koko nga kuna yokele mawa, eza mpena mambando sale mwasi ya bongo na nde ya sherika koti avimbi susu bilei. Karine abomeli biso. Na kasavu batala bagarage. Mpo balobaka bien, malédiction oyo eza sans cause, eza ni sans effet. Ya ye lokola ezalaki na cause, yango ezwi ye. Po na bande koloba boye, soki eza ye te, ezwa ye te. Monter to kilage. Ah, papa nini? Fande kaka na libumu awa. Oyo ni crémaillère. Ya luka nga nalobaki Nzambe na nga kotelema. Nzambe yango otema bacrémaillère. Kasi ntango akokelekele bagarage ya bamécanicien bazosala oyo bango bakosepela mpo na ye, zemi ekozwa kobota nini? Montere te. Malédiction oyo nga nalobi, nalobi ye vi na ye mombe etikali bongo, ou bien ye azongiseli nga sherika nde ye mpe akomi bien. Ngai mama sherika nde nalobi ntango banda kosaka nga banda balingana, me napesa ye mwana na ngai te. Ti ntango mama banda osaka nga na banda lokola don alataka bilamba ya bareine te to ya baroi te. Soki kaka mwana ata moi makasi alataka bilamba ya baroi, nalobaki kali na komona bokonzi ya Nzambe te, akosuka awa. Lelo etombe na nini? Elamba ya roi Asiris te. Kali na komona alukaki makambo na famille, atiaki mosapi esika oyo batiaka mosapi te. Sikoyo ntango nga bazo baloba, mama tika, soki ya solo Karine moto abomisaki sherika te, akomi mama namoni bato batondeli ye, baoka mosiko mwasi ya monene bongo atonda nzoto. Wana nde yo omoni ye na bilamba, akolongola na bilamba, akolongola. Oreconnaitre ye te. Akolongola na bilamba. Loba nga nabota sherika te. Na ndima te ke Karine akozwa problème, na ndima mpe te ke mpo nayoka. Soki ezalaki ye te, alingi azwa problème te. Moto asali motu mabe, basaki ezwi ye, na ndimi yango lelo. Nalobi mibali na ye nde basala mwana nga bongo, mpo mwana wana aza mibali ebele. Sikongo mito na raison nini? Soki oza na bavi na yo nde mama alobaka aza mibali na ye, tika mwana bato asala vi na ye. Soki oza besoin na ye te, famille na ye eza na besoin na ye na place ya olimbisi. Eza te ke tomoni ye, toleli ye, mais amonana te ti lelo, ata yo moko mama. Quand même nayoki mwa bien lokola bele liboma. Alimwa, akenda likolo, bakenda na ye wapi? Ah, La Dona. Sherika, yo oyoka biso te place oza. La Dona, toyoki, tomoni Karine ebeli liboma, oui, bien, mais oyo Nanu tobandaki esili koloba te. na yo eza très important. Nanu mesa na yo esili te. liboso. Ah pardon, évite ngai. Bokomona oyo nano bomoni te, bozela nano esili te. Mwana oyanga, mwana ya étoile. Nge fo namoni ngai na opublie ye, nga so namoni ye na kofilme, na poste ye. Atiko mombo ya noir, makolo ngulu, apakoli bapoudre. Poudre naki okoma makala mwa, ntango liboma ekokota vraiment makasi, akozala so na posa poudre ata kobanda kotia makala, biloko ya salite na nzoto, ale. Makambo talanga atemi liboso na ye, areconnaître nga te. Akoyebo te, milimo sokoti kati na ye. Nakanisa peut-être Mais bamaboma mosusu mpe bayebaka bato ti. Ayebi ye très bien, soni nde esali yango, abeti kaka. Ayebi yo, abeti nde kara. Nga kamwe, eh. Nga kamwaka ye ba jeune fille. So olingi no mobali te, loba na ye ke nalingi na ngai yo te, tika na yo ye. Na place oyo konyokolela bato mwana bango, tia ye kokota mabele soki aye kolimwa na mokili. Mpo nini tatika ye na sherika na biso mpenza? Akotika te, ye famille ya pasi aza nango wana, atika sherika abande kozwa mwa ba 200 na ye Mama banda koloba mwa mwasi aza bien te mpo na yo, aza ndumba. Biso nde bana tolingaka koyoka te. Aza bien te mwana nde nazomonele ye azalaka te, nga nalinga te, nga nalinga te. Nango bolingo heure moko nayaki kolinga ye. Ke mpo banda opesa biloko ti bokoma kolata na ngai malonga banda opesa ngai eloko nango apesanga apesanga perike ekemba eloko nini apesanga ya malonga bilamba na ye minene minene nake kodimisa yango na tayere ao reconnaitre kutu te kakokozwa tai na ngai na elamba ya kaka ozwaka te ndima. Pourquoi bozalaka ba ingrati na niveau modèle oyo apesaka yo? Eloko nini balonga apesa? Akolokota fulu, nana alokoti fulu te. Ye akolokota fulu, ye akotambola bolumbu kisasa mobimba oyo. Ah. Karine bolumbu na nzoto wana. Oui, wana mabe eh, bolumbu na nzoto Karine mama. Oui. Bon, un jour eh. Ememe pe ti awa. Mabe makasi. Kaka ba mapango ya akoya pe ti akoto Nzambe akomimisa na poisa ti awa akoya pe awa. Depuis tozosola na yo, biso toza kofanda, yo otelemi. So nga mpo navanda. Kaka mpo navanda. Basololaka boye te papa. Soki toye boye toye parce que toza na premièrement toza bana. Luba papa, luba. Luba. Luba moto mtata na kwele. Mona nde eza boye charge ngo naza nango so ba bapesa yango okoka yango te. Yanga nini na kati? Yango nini na kati toye bana mpona kosola noki papa sunga biso toa bana na yo. Madame nde eza boye so nabengi na telefone azo répondre ngai te. Tiku nde tokotika na ndenge makasi. Sikoyo moto aza na kanda. Bon, ngai nakende kolongola kanda na ye mpona d'abord bino na kamwaka bosaka na mosala nini? Papa Ibutu, nabi ye. Bato aza na mbongo na ye, atambolaka na mituka na ye, nayebaka te ke bino kikande kore yango na komprenaka te ntongo midi poko, ntongo midi poko. Yo owumeli na mama, biso tokutaka na mama. Donc yo oza na baprobabilité ebele ya kosola na mama. Akitisa motema, akitisa motema. Bana de bana, nana de bana pa Ibutu. Ya ngai nini natoyi yo? Papa Ibutu, yo papa na biso lobela biso mama alimbisa biso. Papa, toya mpona koyebi soki senga biso kaka pardon epa mama nde olobaki na mama limbisa bango nde eza boye acte na esalamaki ekozonga su te, ezonga su te. Moto akoti mbala moko, moto akoti dio na kati ya ndako. Yo bokokanga ye ti yo osalaka kaka pale okokanga ye. Mosala bino ezalaka nini? Oyaka na kama bino mama sengeli biso pardon epai ya mama, sengeli biso pardon. Bosalaka nini? Que fait-vous dans le travail? Mosala osalaka tosala sécurité na sécurité, sécurité. Mokolo wana mama abeti libaku ntango azokita na escalier awa, abeti libaku, yo sécurité ozalaki wapi? Tomemelaki basaki, nga ndo ozwi basaki na chambre. Papa Ibutu, na osala pardon te. Kama kutu mama aleki kosante nanga te, akoti kaka abimi, akoti abimi, azolobisa motu te na ndenge ezalaka. Papa Ibutu, donne moi de l'eau, ata mai ya pamba oyo bato azosenga yango te. So papa Ibutu, pesa mwa idée tokosala nini mpo mama alimisa biso? Bokende bandako na bino, bokende bandako na bino, bovanda mokolo ye moko mama akomona bango na minute oyo. Sikoyo nalimbisa bango, alimbisi bino. Oyebi mokolo ezango problème te, mais un mois tofuti ndako te, 2 mois tofuti ndako te, ezokoma likambo. Tolingi te distance wana, tozala mosika na mokolo wana. Akoti, akoti, atamboli malembe malembe, akomi awa na mesa, bala moko likofi na mesa, songi nsima, afungoli chambre, akote, alobi na ngai ata un mot te. Ibo tuni eloko te. Natuna nani? Naza na te wana te. Natuna ye. Omoni makambo mosusu ekufaka na motema parce que so nazwi mosala oyo ngai nasaka na ndako, napesi yo oyo ngai nasaka na ndako oyo, ngai napia yango, ngai oyo ngai nasaka na ndako oyo napia yango. Okoka ekeseni papa, yo ndenge obangisanga yo, okosala baepise mpenza, ozwi batomate, obeti yango mélange, bagoma malielaka, okoka kosala. Yo na basuku. Okokokoba opangusa ndako oyo, opangusi bacouleur, bachambre nyonso ebelebele ezawa, okoka kosala yango, okoka kosala yango. Yo na basuku. Biso moko tokoya koluka mama. Ozo intimide nga. Papa, toyaki mpana kosenga wana biso na biso ocomprendre biso na moni ocomprendre te, mais tika na yo kaka. Nakobondela mama te. Jour mpe eza mpe koyindela. Nani? Jour eza eyindelo awa. Bambula nga nasala. Neti nga boye, soki eyindelo okotaka na ndako te. Samedi tozonga wa tosona mama olimbisa biso, omona so na osimo neti yoko mokonzi moko. Kovimba. Kofimba. À part kofimba, c'est kofimba. Bongo osali kasi. Eh? Bayebisa osali. Eh. Osali. Yo yo osali. Yo osali. Yo osali. Po basengi yo pa osali. Yo osali. Tena osenga pardon. Oyebisa mama soki en tout cas soki aye bato na yo balobi. Basenga na ndenge malemo bango bondelo. Ke bana wana bayebi. Sambi tozala yebisaki sambi tozala. Nayebisa bango. Loba na ye. Nayebisa ye. Tokotala soki nakosenga pardon. Soki nasengi pardon loba nga naza zoba. Bosaka nini bino? Eh, kovimba. Sepete. Yango mama. Bato oyo basalaka nini kokende kokangela nga mpe kobwaka nga na kiti ndeti babuka nga na panzi yango. Bafoyo ya pamba pamba oyo kokende kokangama na mama nsima nsima, kokangama na mama nsima nsima. Bonjour. Sœur, bonjour. Ma sœur, ça va? Sœur? Ça va? Kombo nani ma sœur? Kombo, kombo nani? Karine Yamado nde yo loba te comment ça oloba te mpona sœur Nzambe asololi na nga mpona kana yo Nzambe akodelivre yo. Hein, le Seigneur m'a amené ici pour ta délivrance, ma sœur. Hein? Problème? Bonjour. Bonjour mon frère. Bonjour, bonjour. Naza mosali ya Nzambe, nabandaki oleka. En tout cas, ntango namoni ye Nzambe aconvaincre ngai nasolola na ye. Ndeko aza na besoin de délivrance. Oyo ezo se passer na vie na ye wana eza misala Satan. Nzambe aza prix ya kokangola ye mon frère. Na biso vérité hein. So oza parmi bato baoyaka baokimisaka ye vérité na ye biso boye. A grande sœur na nga. Ye moko aboma mobali na ye. Asimba kisi alekisa mobali na ye ye moko omoni makambo ekomeli ye. Totamboli fort na niveau famille. Tomoni ke likambo aloba eza te bamama bokilo bayaki awa aboma mobali ne baloba oyo bakoloba abike ndenge aboma mwana bango oyo nyonso ekoyela ye eyela ye yango se akoma boye eza komamba prière te donc tika ye biso toyebi ndenge avivre te. Naza mosali ya Nzambe, permettre nga naloba eh, papa pardon. Nandimi te ke mabe oyo ye asala eleki oyo Barnabas asala na Bible, mais Yesu andima okufa na esika oyo Barnabas fayaki baboma ye. Nayebi problème na ye te, mais oyo nga nayebi Nzambe amettre nga akeyaki yangi abikisa ndeko mwasi wana. Bopesa yango occasion wana yango nandelaka oyo naza oyo ezokanisa te na mosali ya Nzambe. Papa, eza mbasuka sikoyo tolemi na biso na ndenge bien yo ngomona sikoyo na zoba no donc bino boye bokenda na ye so akomi na zemi lelo yo oloba nini na botelo bokolinga mwasi te bolanda nini mpa na ye bolanda nini ye moto akobela motu so nabenga mama so abima yo otelema wana tala omona voisin basoda bana ngambo na obelela bapolisier bakokanga yo. Mpo mama ye mamu nyonso ezoleka. Ekomi nini? Yo boga bokolinga mwasi te. Kimia ya Nzambe ezala na yo moko, ezala na nga te. Mon frère, naza responsable. Hein? Nakondima te naya kosala aventure awa. Et si j'insiste, c'est parce que il y a une mission que Dieu veut accomplir dans la vie de cette femme. Ma soeur, Dieu va te sauver. Moi, je le crois fermement parce qu'il n'y a aucun cas où c'est impossible du besoin. Longwa na beta, longwa. Mon frère. Longwa wana na beta, maman alinga biloko te. Longwa na so longwa loka te. Longwa. E ambasi. Yo mo chaki tibanda po bata ba kozwaka. Pasteur, pasteur. Soki ondimaki olingi osuka boye te tellement oza bolole wa mobali mo oza bolole oza courage te yango tosuki nga na boye ndenge oza na okomi esclave na nga ti ti natikaka obanda osalela nga kaka mpo eza na bozoba na moko otiaki na nga tembe nga basukisa nga te nga batiaka na nga tembe te nga nakweyisaka yango moko nakweyisi yo nalongi yo vino mobimba oza esclave na nga eyaki likambo facile olingai tosuka boye wana osalela nga na minute wana na posa ya eloko nyonso nazwa yo oza esclave na nga ozosalela nga ozopesa nga. Karine oyebanga te eh? Karine la donut he cheval azwi liboma he Karine yo mpenza obomani oya na biso olimwisa ya na biso na mokili okanisa nini yo simba kisi mpo olekisa nde sherika oyo omonaki nde okolia nde oyo ya biso omoni nde osuki ye ya biso basimbaka te ya biso soki osimbi omoni kanda osuki boye no mpo osuki te karine okokufa ozopola ozopanzana mpo ozoyoka karine noza bozoyoka na okomi liboma te karine o motema mabe oandoki okufa na mabe na yo oyo eza kaka debi na okoma osala lokwa kituntu te kituntu de ezwi yo ndoki liboma yango okoma omoni nazwi mpena mibali nyonso maboma na kabeli yo. Activez dès maintenant cette cloche de notification pour votre abonnement et consommez sans modération.